Merci, aujourd'hui nous sommes là avec Dr Alphonse encore, ce nouveau numéro de chaîne Arnaud TV. Ça c'est votre émission Les œuvres du savoir. Tout sur la dame Dr Alphonse Koulomanga. Tu vois, émission est l'autre de la ligne. Docteur, Mbote. Docteur, tu as trouvé le numéro de ce que tu as trouvé que stérilité. Ils ont par nous. Bon, makambo oyo bato ebele, ba mama ebele, ba papa ebele bazolelanga na bandako na bango eza stérilité. Bato ebele bakomi mikia mabe otanga monika moninga abotaki. Bato ebele ba mabala na bango ebongi po abotaki. Bato ebele pe baolandanga awa ba mabala bango ebebi baboye na mobali baboye pe pa ya mwasi. En fait, Nanzele Nzambe Nzambe atinda ekombate. Nzambe aloba jamais na mutu moko gabi ke bokende kuna ozanga kobota te. Nzambe o ngana yebi o yazaka nanga Yesu rue de Nazareth atikala kosala mote pe akusala kangote. Na bandela ka mini koloba likambo oyo pona me makabana Nzambe na me makabatu ya Nzambe bekela mo Nzambe ba comprendre ka Nzambe. Sur 100% ya ba maladie. Dans le but que maladie nyonso ezalaka emporté na un esprit na simana yango. Alors yango moni tango mususu ngata na kitaka ba maladie. Stérilité par exemple, mutamoni ka ke na sengake par exemple $2,000 ou $3,000 le bi asenga cher. Mais na idée na moni nga na senga cher mais ayebi te bitumba nini o ngai na bundisa minango pona sima ya bota. Pour lelo ba maman belé baza ba victime ya ba famille na bango bakanga bango makamba kobota ba papa belé baza victime ya basi o bango bakima na bango bazaka na bango bakanga bango makamba kobota ya basi o baza ba victime ya mibali o bakabona na bango bakanga bango makamba kobota na quartier kolobade lelo kindoki ezali soute makamuneto bono bango bakongo ka ndem du bazaka bandoki te. Et comme spécialisation, il y a ma famille nyonso. Donc mutu kutu o azo sala o mabe o yebi no kutu yepete mais azo sala o mabe comme permission siko e pas diable. Donc diable a comme permis. Na bando kiné donc au mona kolo le pangu bazo lokaye na locataire. Siko docteur c'est ma malade déjà mambo esprit. Jusqu'au temps que docteur na place un esprit spiritualité ko sala ni. Pour ezano ka docteur. Ngana za docteur. Tellement nazali Docteur Nzambe Yesu rue de Nazareth. Oh, il a contrôlé l'esprit nyonso. Pour y aller mu contrôler l'esprit nyonso. Job alobi en réalité de l'homme. Nazo bandela de Job alobi na Job 33:8 je crois total. Alobi réalité à mutu ezali molimo ezanzoto te. Or tant mutu a commis maladie par exemple stérile. Yeba que esprit moko bo ezali animé na kati ya stérilité wana. Donc esprit moko ezali ko courir derrière ya stérilité wana. Tant ngai docteur ya Nzambe nazo traiter mutu na opesa kisi ça veut dire naza ko éliminer naza ko bengana esprit wana quel que soit ba forme nyonso o ya koteli na nzela ya mama na nzela ya papa na nzela ya muninga na nzela ya kolo lupangu na nzela ya leta oyo basalaki ke po yo okoma stérile ozolanda yango monisi ko côté o ngai docteur ya Nzambe nazo traiter bato na nzela ya esprit c'est ko sala apena ba prière ezozala ponanga eza pona yo maladie po biso nyonso toza même religion te mais ngai nazolinga nalakisa na bato ke Jésus-Christ de Nazareth azali l'unique et véritable et tout puissant. Il y a tous les esprits donc bango nyonso bakobéir na nzela ya docteur na ye tango na pesi kisi esprit wana ataza teti ataza kisimbi ya kolongwa po il faut atika po ngana sina liende ya mbongo po ba belé pe baza na ba docteur traditionnel bazé belé po pe ba pesa ba kisema ya ndenge na ndenge mais biloko musu pe betana ba poto ba musu basala kutu d'église po ba ndako ya mbaba po ba pesa ba kisi mais tout le monde appelle musu ba avancement na moti eza atatonement ba docteur ou médecine traditionnelle so ba benga bango ba tradit praticien ne ba benga bango ngana za docteur en médecine naturelle thérapeutique naza tradit praticien te so ba bi tradit praticien et la que mutu mo azo ko pratiquer na esprit moko boye o ezo confesser comme Jésus-Christ de Nazareth te vous comprenez alors tant azo sala musana il faut attromper ba tuna vigilance ya église
pourtant mutu amoni église azo croire que o mutu aza mosali ya nzambe nzokande au fond rien aza nganga aza marabu nyonso bo eskize nga te mpo nazoloba vraiment ma vérité awa nazosenga mutu eskizi te ko eskize nga te soki olimbisa ngai manfu olimbisi nga te manfu mpo nga na rien à voir na yo naosala mosala na nga vérité te nga mifo tosolola yango mpo bana nzambe mingi bazokota baplace mosusu oyo ezosengela te lelo awa bazomelisa mwasi 100 litres ya mai zemi ya 2 ans à 3 ans mwana bimaka te imagine toi nzambe alobaki 9 mois ekomi 2 ans ti mama botaka mpe mayele donc nde tozali awa bao bazotiaka baeglise pembeni bazosala boyebo nyonso wana baza kosecouvrir mpo bamoni ke médecine naturelle ezofuta lokola ezofuta bato ebeye baokima na bango na médecine naturelle bon lokola mpe tozali na biso banganga basolo diongo bakatula nkatula mama pekapeka bakombekombe botika tokende kobatama na biso kaka na nzela ya médecine tobungola mwa église moko pembeni mpo tomemaka bango voilà pour laquelle nga natieli bango interprétation ya bababa pembeni natie interprétation ya baba mpo na nini baba aza motu basakanaka na ye te donc natie bongo mpo nini na bababa mpe bayokaka bayeba place nini oyo bakokende bazwa traitement mpo bango mpe baza bato te bazoloba te bango mpe baza bato ifo bazwaka traitement pourkui biso tosala makambo kaka biso moto oloba tonéglige bango nalobi nao bien papa na bande lisusu nalobi bato nyonso bazotiaka baeglise oyo ezosimbaka te wana ce sont des malfaiteurs ya bamédecin traditionnel praticien. Est ce que médecin traditionnel ndenge docteur bosalisaka boye batangela yango mpe bon médecine traditionnelle naturelle lelo bakoma kotanga mais ezalaka vocation ya nzambe ezalaka mpe apprentissage ya bakoko mingi bato mingi basali apprentissage ya bakoko mais bakangisi yango na nzela ya bikeko ozo comprendre mais soki ezali vocation ya nzambe okoloba kaka mpo ngani nazali awa nazoloba komba papa na nga azozwa lokumu yesu kristu de nazareth ayebiki nazoloba na ye mpo nazalaka na ye siko bango bakoloba na ye te mpo soki alobi kaka na ye loko azalaka na ye te misala na ye kobeya bakobeta ye eza mpe na badote basalaka bongo baza mpe na yesu baza mingi baza ebele na ngola sutu nde pépinière surtout bazala bakoteni na pepri so tele mingi bangoka bakote mabor baoshaenda bakomi mpe kopanzana baokende bazangu baokendaka bagolf doge siko apart yo moko docteur Alphonse yana badote ni yo mona après que basala apena mama nzambe na ndinga solo aza nete apart yo moko aza prophète ka moko ndine awi na omona saka makama nzambe aso Yesu Christ de Nazareth prophète tipo aza azangu ana zangu yenda osama mbaso yende mto osama mbaso na ndinga ba prophète nanga ipe docteur les restes wana nyonso wana en tout cas boluka bio mo boluka place bo tchaba ko na nga na yebi na nga place na tchaba ko te mais na kolinga bango bandimela Yesu Christ de Nazareth na nga ya pe na bato bakenda pa na bango kuna bazwaka pe balobi ko papa babloko bakenda non mais a se déguisa ange de lumière Satan nzamba pesa ye abotelo eloko te mutu pa ko bika na ye mais ko bika dans le vrai te ko bika dans le faux obiki donc ils ont dit que Mbappé on ne va pas so mona Mbappé so mona popi vous comprenez on ne va pas ça ko bika pote kauki mais Mbappé si yo sparadrap bakangi pota tozoloba makambo stérilité makambo stérilité ezali makambo trop grave nde na boti koloba alors tant biso ngana senga mbu na kotaka na kati ya makambo nyonso wana alors tozala stérilité eza mibale stérilité primaire na stérilité secondaire stérilité primaire secondaire eza kaka epai ya mwasi epai ya mobali te mobali azala mpe stérile bamibali boyeba yango mpe bozala bastérile alors stérilité primaire epai ya mwasi oyo abota nanu te kobota nanu te lingi olobaki oza na mwana na mokili te makambo te oyo nazalaki na zemi ya 3 mois elongwaka oyo nabotaka mwana moko mwana ngo akufaka na sida te oza na mwana te nde baobenga oyo oza stérile primaire soki oza na mwana 10 ans 20 ans 15 ans wana baobenga oyo oza stérile secondaire donc obota na yo me bacomplication eye en fait makambo wana ezokomela bato na ndenge nini surtout kota bamama premièrement na obeta sete mpo bamama makambo ya kolia mabele mabe makasi kolia mabele kolia yango te mpo nini ezali bilakeli oyo bapesaki yango nyoka ntango yo ozolia mabele okomola baascaris okomola banyama libumu
okomona banyokankau okomona bamio mais banda kolia babanda kala ba maman balia ngo banda kala mais bazaka toujours babanda kolia ngo banda kala bayebaka connaissance oyo te omoni nzamba lobi par manque ya connaissance yo nde mutu kopérir kozanga koyeba yango nde mutu eza liwa ya mobimba eza liwa ya ndamu eza nde liwa ya mobimba kozolanda mutu ntango aza koyeba te eloko azosala esengeli baapprendre ye baenseigner ye acomprendre yango omoni kokotisa mwana na classe eza bien mwana epolandaka étude biblique eza bien mwana efakendaka église mpo na baéducation nyonso soki barate kozwa mwana na éducation ya familiale mwana rate na éducation nyonso éducation oyo etikalaka ya suka mpo mwana ezalaka éducation ya église ok éducation ya église soki erate nango kaka mwana nakomi enfant de la rue makambo nyonso esala nini ebebi alors na nzela ya stérilité wana ya mama oyo tozoloba mabele liboso ntango tokei mpo mabele tokei kote ya bainfection bainfection wana ezoya na ndenge ya manque ya koutilize vagin ya koyeba kosauvegarde vagin ya basi kosangisa mibali ebele mwasi kokushe na n'importe qui mwasi bitiatia mwasi komela bapilule batonga kobeta mpona koevite bazemi ok bapilule batonga baship biloko nyonso oyo yango nde mutu egravaka situation ya bainfection chimie na kati ya nzoto ya moto donc ok mutu ntango azobeta bapilule babiloko wana nyonso wana le fait ke bazemi oyo ezolongwa na kati kuna ezosalaka bapota donc ezosalaka korashpal bainfection ebimaka kuna ya grave troisièmement tokei na oyo ya par exemple propriété tokei na oyo un mosusu ezali ke mwasi komela diamba mingi komela masanga mingi mwasi kose drogue mingi mwasi totoloba en général mwasi azoyeba kose garde nzoto na ye te kose protéger bien te ozolanda nga alors wana toke kote ya mwasi kote ya mobali donc soki tozwi kote ya mwasi nde tolobi toloba kaka en conclusion tokoloba kote ya baavortement kolongola bazemi alors bastérilité mosusu eyaka nango mwasi mpe alongoli nde mpe zemi te mais stérilité eye abotama bongo mais wana nazotalisa bato na nzela ya 100% oyo nalobi toza na 80% bato mosusu bazobela mpona péché masumu mwasi mosusu alongolaka nde zemi te mais aza mama na kindumba ayitizaka mingi bakapote donc makambo nyonso ya koranda yango compte oyo toke kote ya 80% ya masumu toke kote ya 10% ya manque ya connaissance kote na lobaki kote ya mabele kote na lobaki kote ya tumbaku ya zolo basi mosusu batiaka tumbaku ya zolo batiaka ntina monoko bamelaka cigarette nyonso wana nyonso wana tokokende kote ya manque ya connaissance azoyeba te eloko oyo azosala ye azomona ngo te tumbaku ezalaka nango bien ezalaka matiti moko original diambe eza nango matiti original ndenge bazokosela eza bukoko diambe eza bukoko tumbako eza bukoko ndenge nini yango ezobebisa motu na nzela ya manque ya connaissance et 10% mosusu ezali volonté ya nzambe ye moko mpo alingaka mosusu adresse bana na ye oyo ya poni bayeba ye bazonga na makolo na ye bazala mpe mayeli oyo alobi ke l'homme prudent amonaka mabe na mosika mpe aevitaka yango alors kote wana donc stérilité soki ekombeli mama yango tobengaka baexamen oral ingo bake ifo nasolola na yo nayeba yo me sauf kaka bamama ebele afingaka mama na ye akushaka na papa na ye akoloba ngo te akushaka na ndeko na mobali wana nyonso eza bainsecte ok na kati ya bainsecte ezali bamibeko oyo nzambe asalongola alinga yango lisusu te atikaka ngo auparavant moment oyo alobaki multipliez vous mais na ngonga oyo nzambe aza lisu na besoin ya komultiplie esu te na ngonga oyo ngo bakete soki okomi famille ebele ntango yo okushe na leki na yo okushe na ya na yo na mama na yo osali inceste un démon oyo babengi inceste akokota kati na yo mingi mpe baose trouve na nzela ya kozanga mabota un mosusu akushaki na mobali ya mama na ye ye azomona mobali ya mama na ye ndiye aza papa na ye te alobi aza nde papa na nga te eleka nango patrice nzoka nde ayebi ke le fe basanganaki na mama na ye nzoto ye pa ye kosangisa donc asali eloko oyo eza ya mabe alors na kote wana bino toye kosambisa bato te toye nde mpo tolakisa yo ocomprendre réalité ya stérilité na yo oyo mosusu mpasi ni ewuti ngai tanke docteur ta na kosola na yo soki yo ofungwami nga mpe na kofungwama na kolakisa yo tala boyeboye dans les meyables na ndenge ya discrétion tokosola na yo okozwa traitement na yo ezala moto atiaka yango ezala yaya leki oyo bakanga na famille bandoki bavandela tala tanga na kopesa kisi
Je crois à mon Seigneur. Mais ça, on peut déjà dire, mais on va pouvoir déjà tant que soit moni va y aller que tout bien docteur na problème tout ça. Voilà pour laquelle besoin moi va témoigner il y a la stérilité. À quelle place nous sommes le mine que kindo kia papa, kindo kia maman mais aye pas na ngaboti. Ponini, ngamba kama kindo kia na zana rien à voir, ngana la belle pesa ngambongo buta. Ngai makamwana bango baza place au kota na ngate ba okuta ba okota na musana ngasuté. Pour deuxième gloire eza makasi. Alors, côté ya papa pe mingi bazali awa côté surtout ya masturbation jeune nyonso azotalanga papa nyonso azotalanga sous 100% papa so totali 90% baleka na masturbation ezali likambo ya kobomba te ya soni te bakoki koyebisa yango bamama na bango te basi na bango te mais basololaka nanga docteur ngani na bombaka. Alors papa oleka de na masturbation lelo mutu nyonso aleka na kati ya masturbation yeba ke alo azanga kolota jamais que azo coucher na mwasi moko na butu mwasi ngo agogo za elongi ya mwasi mo libanda ya connaissance ou bien ya mwasi na mo na kati ya ndaku nyonso wana ezali masque ya femme de nuit. Alors tant yo pratiquer déjà masturbation au bois kamba ino libanda oza frapper na nzela ya stérilité pour nzambe abeta mutu nyonso o azo désobéir na ba loi oye apekisa na oye atinda. Tangango na Deutéronome 28:15. Alors, na nzela ya komela badiamba ba stimulant. Kotia batumbaku. Biloko wana ezali défendu pour les autres détruire na nzoto ya yo moko. Ye moko nzamba lobi tangu yo ozo détruire nzoto na yo, ngape na osani na o détruire yo. Donc, nzamba ko détruire yo pe na ba stérilité pour akope yo moko nem to kopesa accès. Na nzela ya désobéissance yo sali. Yango moni ba démon ba kokota ba bi nzamba yebisaki biso déjà que soki mutu ameli tumbaku be cigarette pour détruire santé biso be photo kota to détruire. Na nzela susu ya mibali musupe baliaka mabele. Na mibali pe baliaka mabele. Bazai bi. Wana ngo kana ndinga ko meka kaka. Na ndinga o meka te ba meka na lisumu te, ba meka na maladi te. Maladi ya mukie na maladi ya munene ezalaka te. Na mona mutu moko akwanza ka boye mbuma kufi. Afinaka mbuma ya zolo ndenge za kwa bimisa grace bo ya kufi. Ezaki ndokite eza maladi ya mukie na maladi ya munene na ya munene ezalaka te. Maladi nyonso ekokaka ememaka mutu na liwa. Yango étant que mutu, étant que l'homme de Dieu, étant que chrétien, étant que disciple Nzambe, étant que membre du Seigneur, en tout cas zala prudent pour les gagnants pour la santé na yo. Parce que d'autres maladies yango ya stérilité bandaka na ndenge ni na tota mutu muta comprendre que azana maladie. Mutu tanga accompagner que azana maladie. Tant bobaye ndi na mwasi na yo na mobayi na yo. Ubi bobaye na kisheri, na kimakango. Ubi bobaye na ndenge ya koyebana, ubi bobombani. Ya bobeti de 6 mois ça ozo azemite. Tepo exemple l'homme sous balobake et cause na monte ya na maladie mais bino mbale zo bala na monde tepo bobota. Te so bino mbale zo bala na ngote lingolo parce que sexe mobile ekota na sexe mwasi te, bokota monde ni. Tant ezo kota boyo ka bilengi. Et boyo eza rien à voir na c'est. Mais si eza rien à voir na c'est na sens ni. Boy mai wona zo bima kata peni na mobile zo kene pour la mwasi pour ça. Na ebi c'est moko na ndeko moko mbali na tanga komona bango te bazalaki na ba problème wana babalana mais babota ti à cause babota te e bana kati balanda pa docteur besi donc bino mbali boza bien mais bozande kana chance ozoma na tile bakabwani déplacement ça kenda boti mbali pa boti ba docteur lokuta ngasi na boti sangwa ebele awa ba docteur lokuta boti bolinganda na mu bato balingana bolingwa nzambi baza suna da nzamba tika osama kambo de bati okosa médecine bakomo linga bakota médecine na nzela ya kokosa bato na ndenga spiritualité bino mbale bango ba docteur soki balemba na bango ndeko traiter bato balo baketo omona solution te pour docteur pas suka kana mayele mais Jésus Christ a suka mayele te pour yene muka sala l'homme et la femme ce que docteur pena pas na spécialité na maladie la rani ngana za ba spécialité nyonso na za généraliste tant na pesi mutu convite abiki nyoba na ngomone toloba maladie eleki ba maladie nyonso ezali eza convite. Si vous convite à Big Sigo, il y a une spécialité dans les convite. Est-ce que d'autres ont convite ceci là? La Sina Big Sang pour toi, quand même, on a traité Moutumo, Bazobi, quand on a ouvert sa témoignage. Baba, c'était un Manzambe. Tes amas Manzambe, tes amas maladie. Nzambe ne mutaza suprême makamunyo so Yesu Christ de Nazareth on ngana kumi sagana yim sagaye apesa ngaki sina bikse na bata basida yambalo pe na bikse so ya sida na on accepte notre témoignage nazoni ngana beta sete que stérilité Nzambe atanga ngo pona mutu te biso moko nde tozokotsa ngo na manque de savoir
na mabe o biso mo tozosala na bitiatia na biyoka na bisimba na meka na kosala nzoto na ndenge moko boye oyo yo moko ozondima te ata nzambe moko azotala bible mwana nga natindaki asala nzoto boye te. Donc d'où mama stérilité na yo confie pas ya ngai Yesu Christ nazali awa de Nazareth. Oh yo Yesu Christ ndeni. O comprendre na lobi yango te makambo na lobi yango basala nzambe ba comprendre na lobi. Nga comprendre te on a tuni question. Le comprendre des expliquer yo. Alobaki bino boza ba disciple nanga. Oya yambinga ayambi Yesu. Oya moninga amoni tata. Donc ngoba ndenga nazana Yesu Christ ngape nazana Yesu awa Yesu Christ azangai. Mais ça disciple na to représenter. C'est ndenga bongo to comprendre mwanda mbumeka même yo loba ba. Omoni maloba oyo o maloba onga na loba awa. Ezaka folie pona bato ba comprendre o bazana kata Saint-Esprit. O bato bandimi na nzambe te ba omona ngo folie. Ah lobi omoni ndenga za ko pesa pe bato mabanga ba ngo. Oh alobi Yesu Christ de Nazareth. Mais bazo comprendre te makambo nga na loba o na loba ce sont des choses spirituelles ya Saint-Esprit. Na tuna no question moko. Nini ozo asire biso ke mambo ozo lobeza Yesu mutatinda kayo. Ipo yo bingi batu subangange bongo po venir to koma avec yo pena sala na nzambe ya sulu. Nazolo ba kombo ya Yesu Christ de Nazareth awa. Nazolo ba monter pour na flatter bino boya. Nazolo ebi mnasa tema nanga. Aza mokonzi nanga. Aza mobikisi nanga. Aza nzoto nanga. Aza esprit nanga. Aza nyonso po nanga. Aza mobikisi na bino na nzela ya bakisi onga na pesaka. Donc aza moyambi bino na kati ya centre nanga. Aza nyonso na ba publicité na nyonso nga na salaka. Voilà pour laquelle lokola yeboko papa abandai ko tambola na ba preuve ya ba témoignage ngape mwana na tambola na ba preuve ba témoignage. Donc obigi la sa témoignage na yo. Obigi bango ba salaka yango tepo tozala bango pe na ba téléphone. Mona bango pe belé ba publier puis ba tsaka ba photo, ba tsaka ba image ke ba mutu mo ba tsaka ba photo, ba tsaka ba image te. Batala gande ba photo. Na mona photo mo boy, na mona image mo boy do ta publier ki na internet, na mona ko pe quelque part, na tanga na kombote mais na éviter ce qui ezaki yo muto bikisa ki maladi wana to yaki mama mo bazana ba makwana. Mama mo bazana ba potable. Ngamu na bikisa ki ye. Na éviter ce muto wana zui photo ngo soki ndeni bon, d'une part na comprendre ka que ça na pe, azala pe mo fois zora mo biloko po zora mo lokumu mais azo mériter ngote. Ngai na la ba preuve na ngai. Oyo ngai nzamba zo sala ke batu ba obika na ko tanga batu mususu wana te po soki ba koti na grand Jésus-Christ de Nazareth nde na otanga bango lokwa bazana ran wana te na mona bango na bandoto na ngate do na yebi bango te bango nyonso tu baza biloko bango nyonso basali ka bakodi na bango ba koko na bango wana basali la biloko na bango na ngai na osali ya Jésus-Christ de Nazareth originalité na ye batu ba obika na ko. Donc batu ba obika na ko soki pe omeki ko lika ya okoya même na mopepe ko koya même na mabele ko koya soko ye okokufa soko meki na buto okokufa ya mbalo ezali ochetembe okufi bakundi yo po bato yo to bakunda maki na tango ya Moïse nzambe osomona nzambe za na souci lobiki bango lo ba na na souci nzambe lobi na ngai Afonso ngana ko lekisa même mukini mobimba ka pona yo po yo za mwana nga alobi même mukini mobimba do ngaba ke bino banganga soko sangani ya mbalo yaya oza banziti boko kufa